Baartiste na biso vote ba valeur na bango te. Nayebi te liwa ya baartiste congolais oyo mm. engo te ya biso nyonso nini, je sais pas quoi. Donc bato bakufa boye te na monde ya théâtre, c'est pas bien. Mm. Bamort subite kaka azalaki kaka abelaki minu, mm. alalaki kuna, asalaki boye pour alala alamuka te. Ezali likambo ya tomona azalaki malade ya abimi kaka te mpe boya dabi oza mpasa dabi ale cadavre. Maman maka est grave alors que tour liboso abelaka kuta abikaka. Boza na maîtrise te, bolingani te, boluka kosa na miso nde soki bosambela ye mpo na Diana, bosala ata retraite moko, bomati ta ngomba bino nyonso bosangani na basambela mpo na kolela mpo na ndeko na bino aza na pasi. Bolebisi nzambe alingi asala na bino miracle. Okoti oloba na motu daya oke kuna, oui aza na coma, asali AVC na ngambo ya gauche, tomoni ye te. Eloko ya boda diable azoyoka na peut-être basalaki yango mpo aza star hein, quand même tomona yango star na malade ezalaka te. Kistar na malade ezalaka te ya monde na biso mabe famille na biso makambo ebele. Cédric. Toujours fanda ko bakoya toye pona nini? Oyeka po sino te ba ba bato oza mabe ou pas? Ofanda fanda non? Ebela bato baolela non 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 non. Ebela bato baolela. Babela bien ba menti. Ebela bato baolela bien ba sola. Avant oloba fo bala langue cette fois. Wana ya Gabi. Bah oui. Bato baloba par rapport émission sala pas leketio. OK. Ouais, ah, baloba wana sens wana mais même si alobeka mpo na kanda. Totika koloba ke moto abomi ye mais tozala bato oyo topesana na baconseil avant likambo esalama. En plus avant kolekana te mpona koloba likambo ete elemo likambo nyonso ete mpe biso nyonso na biloba loba. Totia mpe en général entre biso nyonso to. Eza mosala lokola mosala nyonso ya YouTube oyo. Eza mpesa kosakanela te, mpesa koregle bacompte na biso te. Pour moi makambo oyo epesi nga leçon. Mais bokotala kaka maloba na bino bato oyo boloba na ye boshoka ye mm. ebima famille na bango te ebimaka batisaka baartiste comédien mm. Pour moi ye koboma ye te eza impossible mais koloba mm. monoko yafasenaka nzambe apesa sagesse wana ya Gabi. Oui, ya fo atangaka nkombo asalaka mingi asenga nzambe apesa sagesse. En plus azala na maîtrise de soi kimongalo okoloba okosala mais la ekomaka na miti akomi lokola kizengi. Donc ena mutu nyonso lemo le yo supporta te ke bafinga yo, le yo olingaka te ke batouche yo, to osi kolinga mpe kofinga bato te. C'est ça. Tu vois, neti modele bofinga Diana makasi bongo asala réaction moko te. Alekabomba motema toye. Aloba eloko te. Donc aza fille mwana na douce maka silence na ye. Nasengaki nzambe bango kolimbisa moto akobosana likambo te. Diana akufi na mambo ebele na motema. En plus nanga napesa conseil na concert nanga Tendresse Dibinga la sirène, ma sœur wana monde ya théâtre yo moko balingela o boule Tendresse naopesa parce que asa banalyse na ye mais amonaka momona ndeti akomoke mabe. En plus na bafani oyo bokotaka ke botika ye te, olukaka koteya moto tolingi moto okuti na badefo na baqualité luka bakisa 1 plus 4 na ye kende naza boye omoni eloko osala boye ya mposo tolingaka nga mpenza babengaka five te topekisa oyoka balingaka nga moni oza boye tokose désabonné balingi boye te tala commentaire yo motala te mpo ya nini bosika mpo ya nini nazala bi baprotege pasi na parquet ezalaki kaka ngai okanga da mutu na leta da kotia da mutu na leta ta abika ya. WS Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV. Votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. Comprenez que ici c'est SP La Liona. Je suis très très heureuse de vous savoir très nombreux entre de suivre cette émission qui a comme objectif euh, de vous informer et de vous divertir euh, parfois car nous sommes là pour promouvoir l'excellence. En tout cas, merci autant de faire le Dieu Tout-Puissant pour le souffle de vie. Euh, merci à mon coordonnateur Mike Lokamba, l'archevêque, pour l'opportunité, ainsi qu'à toi derrière la caméra, Richard Tessa, image sans microbe. Toute la grande équipe de l'Africa Lengui, je vous dis merci, merci, merci. Et que Dieu nous bénisse. Euh, merci infiniment à Jetou Meta. Voilà, Richard Tessa, bien, euh, j'aime Fashion. Chez chez Tumeta, la patronne en tout cas, merci beaucoup. Balobi, euh, ba make-up bien de la Léonatier, euh, Solingo Zoba t-shirt original, ba basket ya original. Donc, ye kuna ngwanjo za raté, babi euh, poto na poto. Donc, euh, j'ai Tumeta, zéro ngwanzu, zéro Chine, 0 0 0 bleu nyonso pirate. Donc, kuna eza kaka ba original. Aujourd'hui, je suis pas seule na plateau nanga. Euh, je vais recevoir pour vous euh, Fivette Mayamba après quelques mois, euh, quelques semaines, en été, hein, parce que tonton Zaka, Kamine toningisaki Zaira, donc euh, azali awa, FM Gucci. Richard Tessa, fongola plateau. Okotela nga maman Gucci. Bonjour Fivette. Bonjour Esprit la Lionne, bonjour na ba abonné tu Africa LM Télévision, à toi aussi Mac Lokamba, mm -hmm. archevêque de moi, donc de gros bisous à toi. Euh, Madame Guchela, Nazali. D'accord. Voilà, bonne santé, bonne chaîne. En tout cas, félicitations. Hein. Oh, ouais. Bato abi donc euh, Fivette Mayamba soldat na nde mwa mokie te no erataka te. Donc jour nga ata la race na mon notification coup FM ekoti donc félicitations vraiment. Merci beaucoup. Euh, mm. Chaîne eza bien par la grâce de Dieu. Mm. Merci abonné tu FM TV officiel. Okay. Ata ben site euh, ba nyonso bakoloba bato balinga nga na bolingo solo baza. Mm. Na mabe na malamu na nga baza wana. Voilà, ba vrai. Donc, euh, ba vrai na nga mm. pena ke baza wana bavandi wana donc pona madame Gucci na bango donc euh, base surtout bakuku balinga madame Gucci comme d'hab. Mm. Nayebi ke naza na ba faux compte na na ba bonne donc nayebi te po nini nzambe asala moto grâce lokola babiso ba grâce moko ya boye donc mm -hmm. forcera te mais nyonso ekeka na pete po elaki eza D'accord. Donc, nyonso ezokende kaka na pete. Je salue euh, en passant Mabita Kisombe, ya champion Caps Kapanga, l'homme à la Rolls en tout cas. Moko mobile 14 ans de pouvoir, je te salue. La Queen Pilove, my lady boss. Euh, merci pour tout. Pembeni tout le monde bon le boss, bienvenue Kindenge, le banquier suisse Ibesa. Abi na rata Suisse wana boss aza moko euh, le boss bienvenue Kindenge, le banquier suisse Ibesa. Euh, clin d'œil spécial docteur Laurent Makabu Bamwela. En tout cas, merci beaucoup papa. Euh, merci pour ces jolis micros. Donc, euh, ils ont tellement bien que merci. Que Dieu vous bénisse et ainsi que docteur Cheval Blanc Yves Mukelenge. Fivette Mayamba, euh, ba comédien, ba outi kokufela, ndeko na biso, sœur na biso Diana, oyo nga nao derrière la caméra tonde mpe kolinga ye mingi, en tout cas surtout yo, obande kosepela nde makasi, nayebi te sango yango ekomelaki yo ndenge nini, et puis yo nani informaki yo yango? Ben sango yango ekomelaki biso tokei ndika mobimba tovandaki, ma babengaki Carmen Odia pa chinois noir, nabengaki Carmen Odia ke Diana Makila akufi, donc tala mamuluba biso tolia tomela, donc ekataki ambiance na biso, omoniki ya moto nyonso azwaki souci moke tomonanaka toswanaka nde toswanaka mais ekokufa te pas donc euh, la mort c'est pas bien eza eloko moko eza naturel mais na baage oyo tokufa yango te nzambe trop jeune nzambe atambo na mokili akufa na siècle na 100 ans aliwa mokili nde bato ya mokili bango babenda mikolo ya bato na se na moi oyo mafi soki otamboli na bokebi so olobi ke nzambe aloba na ngai nakokufa na age so oza na elikya oyo olobi yango esalama na vie na yo euh, napesi mes condoléances na famille théâtrale mobimba libota nyonso oyo baza na théâtre euh, toza kose compatir na bino on est toujours ensemble tolela Diane Makila lokola baartiste nyonso balela mais comment osala mpasi combien pourquoi na ne moko bakomeli bakokufa ata 5 ou 6 C'est ça la question qu'on se pose tous. Mm -hmm. Donc, euh, pour nga bato bima na distraction mm -hmm. parce que monde ata ya musique bakufaka bongo te ata na chronique je sais pas plus toya bato mais oyo ekomi opesa somo voilà. Donc, en plus ndenge naloba boye bato nyonso oyo boyebi ka So bona mutu na bino aza artiste, aza malade, bolingaka mingi kolasa bainterview na TV te, tu vois. Loko moko osala biso, biso tokomokoka tokotisa babibuta na bachaîne. Lero oki otala moto aza na temps moko critique, abeta na koma, boluka no botika no caméra pembeni mpona to abuka mabolongo, bosambela, bolela, bokota ata retraite entre bino bato ya théâtre, bosangana, botuna pena Nzambe. Tolingi na miso oyo tozoke nini eza kati na biso. Esi libonde ye na bino, Nzambe baoyoka bino. Moto wana hôpital, boki bozwa image, bofilme déjà o asali AVC na ngambo ya gauche, oyo ada na koma. Bo soki badaya banguna ngo bazali da pembeni, bakopaki esimbi. Bake bamultiplie lisusu. Donc là bosama, faut kozala mwa réflexion. Voilà. Po bani bokosala esprit la lion, omoni YouTube oyo eye na envoûtement ya façon nyonso. Makasi. Eye na envoûtement na modèle nyonso tu. Biso maloka bafofole, mais moma te fonctionne. Kutu nanga esalaka makasi so na bina, eya kaka eloko moko eza destin. So na monde so esimba sike elaka na nga, donc eza nzela Nzambe aponela ye nga. Ebe tokuta mpe na YouTube, makambo banda banda bapesa te, baforce ya nature. Neti nga natambolaka te mpo na luka interview na force ya nature te. Donc mpo na nga moso nabike nabeta ndika na 40 000, 50 000 vues, donc obeta. Stratégie kaka. Eza stratégie ya mayele. Nazalaka mpe d'habitude ke moto akufi bonaka na ngai, neti ngai navandi na nga kaka boye, moto akufi, eloko ya mpasi, ngai na telefone na nga, biloko na boyela moto na elongi ya motu boye, moto wana mpasi oyo botuni baquestion moko banale po répondre bino nini? Franchement, mama oyo yango wana. Répondre bino nini? Boyebisa nga na minute oyo, moto wana mpasi namoni baotuna grand, baotuna mwasi ya grand frère ya Diana, elle pleure ma misu, aza émotion. Mais baoya komona micro, poser baquestion. Mais franchement, nabi na bino, moni ngai na likambo na nga, bakoka na micro na caméra na ye, oyo eza fête ya libala to anniversaire to peut-être lomo ya mwana nga, Eloko ya esengo. Difficulté ya pasi, bozanga bamicro na bacaméra te. Franchement, eloko moko neti eloko mona oyeba bango te ekwa envoûtement, tu vois. Namoni bilongi ya bato ebele, moto alingi azoka moto risque na accident ti makala. Akufaki ndenge nini? Tandis que ntango tolela, franchement, eloko oyo yango oyo. Bozala na kati ya concentration ya prière. Alors omoke moninga na bino moko machaka ke mam pas 3 mois asa mabele, omo si moto moko boye bongo po aka diombo akei okuna gima gima mabe, toyeba te. Gima mabe, to moto toyeba te, leke bimi na réseaux sociaux, gima cadavre. Omona Coxon abela, toyeba te, ele bimi kaka réseaux sociaux. Coxon asala nini? Akenda. Donc par là olingi oloba ni? Nalobi boye, faut kozala na discernement. Si faloko abelaka, toyebaka abelaka makasi, parce que bima na TV. Jamais. Azali na discernement. Discrétion, voilà. Oui, aza motu aza discrétion, parce que aza discernement, ayebi na koloba eloko moko tike yo kasi leda bato yo kasi mbongo nyonso euta de partout eyaka. Nde eyaka ndenge bien. Moto akoti na yo 2000 dollar, abila tine nzonda nde abendi lisusu, ocomprendre. Tozala bato oyo, tozala bato, tozala bato, osenga Nzambe sagesse, eza plus mieux. Otakoma omona basentiment ngo komona biso toso bapoko, toluka bino bayoutube bango, mais oyo nde koma okende spe la lion, tolela Diane Makila, esa pasi, c'est ça. Vraiment, ezosala pasi comme ndeko na ngai Fivette Mayamba auti koloba. Ah, donc ça fait mal, mais comment fait-il que moto azolela, ozoyotia ye micro? Moi, je préfère mieux que motu ta mosu eleki une semaine to 5 jours, oki bandi siko kosolola ndenge na bala manière moko boye. Bango bamona, on dirait bango nde basoldat te na soldat nakende kozema. Non, réputation ezobeba boye, babenga bato bachronifote te. Ndeni eza vraiment mpasi makati. FM, nayebi te mambo so tookendela yango ndenge nini. FM, tokota nanu vraiment na makambo yango, parce que toza bapandisa yango, to bateki kwanga te, toza bateki lipa mapa te. Biso totekaka micro, tolobaka micro e tolobaka, tosalaka baanalyse na biso, tofingaka te, mais tolobaka toujours bosolo, surtout ke yo FM mongala olobaka toujours vérité. FM, lelo tomoni liwa ya Diana esuscité bamambo ebele, bapolémique ebele, bakole yango ya Gabi. Osekani FM, comprenez hein, ils sont dans la cave, c'est la famille. Bakole yango ya Gabi, que ya Gabi ayebi eloko, barumeur mosusu ezobima que ndeko na biso akufi na poison, ya Gabi aza en tête nango. Nayebi te FM, ntongo ozoyoka biloko ya bongo, vraiment, ya Gabi quand même, ata malgré ya na biso alobaka, mais pas na niveau wana te. Oui, donc pour moi, eza nango kaka barumeur na bato koloba yango. Avant oleka na TV, faut balola langue cette fois. Omenga lelo akangisa nga, sozoyebisanga so na miti ozala motu moko asi baloki na bango nga to balie nga déjà ke bayozwanga boye na kwei nakufi, osa ndeni? Franchement. Yango faut osaka, faut réfléchir avant oloba, faut balola langue cette fois. Wana ya Gabi. Ouais, oui, bato balonga par rapport émission osala pa lekecho. Ok. Baloba wana sens wana, mais lem ti alobeka mpo na kanda, mais diable aprofitaka na eloko moko boye. Oloba te ke nana bamessage mosusu batindela nga ndenge nga sola na bato, bato bacapture, batindi azo nionga alelaka. Abakangi Fivette mpo nibonga ndenge afinganga na bana nga ke mwana wana kabona papa 5 obisa makambo na kanda teke moninga aza na problème mosusu daa moninga mosusu kuna leki ya Queen Mada oyo azalaka na Turquie dasa abenga mobali na ye po garçon aza théâtre awa na Kinshasa bolingaka ye te. Ye alingaka mwa mbangu ayebana ata boti na ye mwana azali na espoir azali na elikya laka ke poto nde akomi important ya kobenga kofunda moninga ebana na mwana azalaka ye po ani bozalaka mitema ya ndenge nini olanda aza na tant que l'heure aza na pasi moko boye azolela déjà. Yo yo bakisi eloko bridon béton likolo ya brique, donc ça fait mal. Totika kolobaki ye moto abomi ye, mais tozala bato oyo topesana na baconseil avant likambo esalama. En plus, avant koleka na te mpona koloba likambo ete elemo likambo nyonso te mpe biso nyonso na biloba aloba totia mpe en général entre biso nyonso tu eza mosala lokola moto nyonso ya YouTube oyo eza mpesa kosakanela te, mpesa korégler bacompte na biso te. Pour moi, makambo oyo epesi nga leçon. Mabota to ezaka bafamille nyonso eza bitumba nango, eza makambo nango. Bayebi ke Diane nde aza boye, aza star, ndeti asungaka mama na bango, ndeti asalaka boye. Mais l'heure bato bazomona ke mwana mwasi oyo aza étoile, ta mama na bango nde azalaki aliaka boye, asalaka boye mpo na ye, bandeko bakobundisa mpe ye. Mais bakotala kaka maloba na bino bato oyo boloba na ye, boshoka ye, ebima famille na bango te, ebimaka batisaka baartiste comédien. Pour moi, ye akoboma ye te, eza impossible. Mais koloba monoko biso oyo Nzambe apesa sagesse wana ye Gabi. Oui, nga na otanga kombo mutu te, fatanga ye ndenge otanga kombo na ye semi mpo nga te. En tout cas nafingi mpe te, tozoloba kaka. Ya fatanga kombo asalaka mingi, asenga Nzambe apesa sagesse. En plus azala na maîtrise de soi. Kimongala okoloba, okosala, mais là ekomaka na miti, akomi lokola kizengi. En plus na bafani oyo bokotaka ke botika ye te, olukaka kote ya moto tolingi moto okuti na badéfauts na baqualité, luka bakisa 1 plus 4 na ye kende naza boye, omoni eloko osala boye ya mposo tolingaka nga mpenza babengaka Fivette, topekisa oyoka balingaka nga moni oza boye, tokose désabonner, balinga boye te. Tala commentaire yo mokala te, mpo ya nini bosika, mpo nini nazala bio baprotéger mpasi na parquet ezalaki kaka ngai okanga da mutu na leta, dakotia da mutu na leta ta abika asala eloko te. Mele namoni dayo namonaki nakosala fa ngai alaka mongala, ngai aza moto ya vérité. Yala da libanda tozali na tuve nde ozotala ngai na tuve bangungi na lia te lo moko te bango baa na poto, bayebi nde ezala etoucha daa bango. Mpo na ngai moko niati esalelo te en mpo nakotaki na bimi, donc star nde yango wana, tu vois. Donc ena moto nyonso lemo lia yo supporta te ke bafinga yo, na yo olingaka te ke batouche yo to osi kolinga mpe kofinga bato te. C'est ça. Tu vois, neti modele bofinga Diana makasi bongo, asala réaction moko te. Alekabomba motema. Toyealoba eloko te. Donc aza fille moko aza na douce maka silence na ye. Nasengai Nzambe, napesi Vete Kalombo bambote ebele, madame balobi la team. Mama Americano. Americano. Donc wapena mwasi Fivette Mayamba quoi, mwasi ya pembe la metiola, fille de chance, tu vois. Donc tolingaka te tosala makambo mosusu mpo mokili emona biso. Nga mpo na nga, botika ye, aza sœur na ye, alinda osala réconciliation. Bayembi bango kolimbisa moto akobosana likambo te. Ye nakufi na mambo ebele na motema. En plus napesa nga napesa conseil na consort na nga Tendresse Dibinga la sirène, ma sœur wana monde ya théâtre, yo moko balingela o boule tendresse naopesa parce que asala baanalyse na ye, mais amonaka momona neti akomoke mabe. Donc kosala na kanda te parce que wana matanga obiki ngai dian tosololaka te, c'est pas bien. Boza famille, omona na monde ya théâtre. Alobaki parce que y a des gens aussi baba hypocrite, hein, bazobomba na ye moko alobi vérité. Monde ata balingaka ye te. Ah, balinga Tendresse te. Ata moki ayebi yango mpe, oui, mais ye alingaka bango, défendre aza na moni eza boye. Nga Tendresse atikaka nga te. Événement, événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le métis, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, il promet un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Michel Minyonga Espérance ya biso ya koyo, lokolo ya Samuel Etopis, lokolo ya Erik Teroka, lokolo ya Jonathan Bolingi, Papi Motomos. Lodi Digerson. Lokolo ya Ata lelo soso aboni koyi mama boye te, nalingi boye te. Fivette apesaka mpe conseil. Atanga apesaka conseil makasi. Parce que pour moi tia mawa lata souci sa lokola yo mpe na mito sikoyo to sikoyo otiki bana na yo, otiki mama, omona moto akufa alaka na mabe te. Ata azalaki mabe ya miso, tokotala yango te. Mpe bato baolela ebele wana baloba te nga mpe nafingaka ye, natongaka mpe la bafinga Diana le basala mabe na mona. Ata motu moko nga na meilleur ami, tata mbola naliaka ne pas défendre ndenge ao défendre Jael Show. So fini Jael lukoki na seke na camarade nene oyo avanda na oloba ozo défendre Karim ke camarade na nga. Mais lelo mokili ebaluki. Bobongisa bino na Jael, hein? Ngona aza meilleur ami na nga, nakosoka mpe bana. Aloba kokota. Bakanda te, nga nakobima na Jael plus jamais. Nga na fille de problème te, na rancunière te. Nga mpe na boye kiso bina fête rancunière okosi, mais na silika rapide, azala matata na invitaka baproblème. Nga mona biko, nga moso amelisi opema momo. Nga mpe soki nga na olobaki ya na nga so namoni eloko esimba te, na se retire parce que azalaka matata makasi. Nabangaka mama ya biso, natala bana nga na ndonga wana. Nga na mpe na sardine moto tikala mako nzoto eza ya Kinshasa. Omona nga na mpe na mama na tetike ya mal, mais naki mokolo na moto osala na par rapport ke tokende age epusana, folobi tobala mpona babiloko oyo amoni tozobalaka te. So motu moko bato mona lokwa Nzambe, nzoka nde libala eza destin. E mosu alingaka approche pembeni, napusana alinga okenda maotaka bacomportement na biso moko ezoretrape biso mo okende eza te. Bokofingamaka, botofingamaka bachronifuati bazobanda afinga so basali toka basukolaka biso, akolisaka biso basali te. Elongi mabe, tala elongi mabe, nayebi te. Kofinga na loyenge. Omona motu ndenge avandi, bozofinga te, bosoki omona yo te, omona. Donc na nyonso towana tosupporter parce que mpo nini? Toyaki na mosala oyo efingisaka biso parce que moto abongisaka biso nga te. Eza yo moko obongisa na ndenge na yo, nga mpe na ndenge na nga, okuna na ndenge na ye. Omona na miso toza na deuil. Je naza artiste ya moke te, artiste ya monene, bali kotekama na basede, artiste ya baga te. En plus bino bozala so oyeba bosala eloko boisole baninga, tokandi fe bosimba na main dans la main. Ozomona kaki moninga bien yaka te, elongi nokota me na kala mpe dene okufa mpona basystème ya mobali na bato. Toke Nzambe atiki yo, Nzambe basusi ebomaka. Donc lelo tokolobaka Diana akufi mpona basusi. Beto oloba nini? Eza yango makambo te, o poison ya gabi te. Ya gabi akebomele nini? Akobome te, mais maloba na biso mpo koloba yango na télévision, mpo koloba nyonso eza likambo mpo koluka motu bosolola, mpo boya na TV. TV yana mpesa korégler te na bato bamasa no na kita tuna baquestion, ozopousse koloba mabe, osilika leko osika bo eza kana parce que boni peut-être asala boye. Donc sa boye nyonso olobi, obosani ke mobali azotala, amona okuna bengaka eza mwana nga te. Ye mpe alobaka bla mwana 5 tata, ye mpe aloba bimaka na mwana na ye oyo mwasi modèle nini, aboya carrément. Omona foza mobali oyo ayebi mwasi na ye bien, oyo bakaka bakosa mwasi na akosa akosa boye, mais mibali bana maîtrise de soi te. Awa mpe da na poto aluka banzela na ye, asundola o. Omona bataxaka biso de tout le bango mpe kaka kozela bolamu na biso, babunda na bino na bino, ozobundisama bachance na bino. Oki moninga alingi obala, komi kotonga sia yasine, balela na basala basemblant. Basemblant yango loba ata hypocrite, otika olela, basepela, babeta mabodi yana kufi. Joli alelo eleka visa leka a mpona alobaka nde naza boye, bobengisanga bofinga. Joli alelo olandanga bien, maloba mabe te. Boye na TV tosala nini? Boza na maîtrise te, bolingani te, boluka kosa na miso nde soki bosambela ye mpo na Diana, bosala ta retraite moko, bomati ta ngomba, bino nyonso bosangani na basambela mpo na kolela mpo na ndeko na bino aza na pasi. Bolesi nzambe alingo asala na bino miracle. Okoti oloba na motu daya oke kuna, oui, aza na coma, asali AVC na ngambo ya gauche, tomoni ye te. Eloko ya boda diable azoyoka. Peut-être basalaki yango mpo aza star quand même, tomona. Star na malade ezalaka te, kistar na malade ezalaka te. Ya monde na biso mabe, famille na biso makambo ebele. Moto alaki Nzambe na nguya aza te. Nzambe sobi na biso alamusa Diana kaka nde azobonga, teyemisa ye, olamusa ye, omona eza impossible te, tu vois. Donc Nzambe abi bibatela, nga mpe nabatela yo, omona. Donc avant nga nabatela, mibatela, parce que da ozobatela esimba courant, Nzambe abatela nga atindi yo te. Oko bakomisimisisa. Voiture loboko oma. Donc faut tozala bato banini. Donc pour moi, soko oya na ye matanga te, eza mpe tolomo mpo eteye mpe na avenir. Mais lelo FM tomoni baémission wana ezongi, bien ke esalamaki avant, mais ezalaki vraiment na ampleur te. Kandi baloba so moto akufi, bamakambo ebimaka toujours. Tomoni émission juste bazwi ka partie oyo Diana alobaka ke petite sœur ya vie ya akendaka kodiaboliser mobali na ye en disant que mwana wana kutaka et tout. Mais ce que lelo il y a d'autres personnes bazoloba na bacommentaire: oh non, bino boyoki kaka, boyokaki kaka version na, est ce que boyokaki mpe version aleka vie ya Basona ne ebembe te, moto akufi boloba nde ndeni. Lero obenga da mbala moninga aza mina oke mwana azala yo te, mbala pa mwana matolo da botala mabe te, méchant. Biso obebela motu oza problème, faut bisa nyonso boloba na ye, ata eza problème. Kosala nini so akufi? Bino bozwi nini? Ona bafardeau mikumba. Diana, toboyike Diana, Diana aza sainte te, aza peto te, oyo aza mosantu te, aza motu ana bandeba na ye. Donc otala film, eza fille de problème te. Nga so mutu amonga babaka oyo engalisa na mpe bongo. Mais ati mutu so ngoma betina Neftali nga aza boye bite Neftali nde aza boye te ala douce ala calme. Omona mais mosusu kaka mwa fete mamba oyo fille de problème nazalaka mpe bongo mais naluka makambo te kuna mbongo alaka nanga nalobaka lobaka na ngai nazalaka nanga bongo mais naluka makambo te kotonga bato te kopanza bato te genre na ngai ngai biso namoni kotonga bato za bilobaloba na invité na ngai oyo naboya na baproblème mambo tunisa ezalaka soni mpo na biso bamama bana tokolisi. Franchement. Omona na miti nota boye muka asali muka kamara nanga asali live aolela muka olela ya soni na nsima kamera oyo to bavanti. Muka de la presse aleli Diana. Ah, Mura okola Mura ndo alinga Diana makasi. Mutu tomonaka Mura oui aza mutu ayoka pe makulu baleli badega shenga na leli awa nga kuna kate mami se tondi nga ya na mona Diana tosolola. C'est une fille bien gentille, c'est pas zara calme donc moko comme si baartiste na biso vraiment toyeba valeur na bango te. Nayebi te liwa ya baartiste congolais oyo yango te ya biso nyonso nini, je sais pas quoi. Donc bato bakufa boye te na monde ya théâtre, c'est pas bien. Bamort subite kaka azalaki kaka abelaki minu alalaki kuna asalaki boye pour alala alamuka te. Ezali likambo ya tomona azalaki malade yaya abimi kaka te mpe boye dabi mpaka dabi ale cadavre. Maman maka est grave alors que tour liboso abelaka kuta abikaki omona. Donc totika na kolanda babien matériel mbongo. L'argent, c'est rien. L'argent, mbongo eza ya suka te. Bino bokosimba bamicro botia bato te bato bathéâtre ya moto akufeli ata bacaméra bokotia baimage ya bachaîne. Surtout affaire wana lelo FM nayebi te bacomédien bakomi bajournaliste kaka boye kaka boye kaka boye. Aza wana alela mais ya toloba oyo bokota makambo na biso. Tokokota tokoloba so mabe eza tokokota tokoloba toloba te poani tofingi te mais tozoloba telefone kaka boye kaka boye nayebi te sala bango ndeni fufete. Est ce que balela pene ya solo toyaka hypocrisie? Abenga kwa ma Thérèse na Ange Maisha. Surtout Ange. Ange penza. Omonaki Ange ana fille de problème te, c'est une fille très bien gentille. Comment nakolela Ange aolela na mpasi na motema kutu pasi na mosika nayebi kutu kotata te. Bon séjour atola na kati ya États-Unis. Bellevue Kandi la patrona. Ana Issa la patrona. De gros bisous à toi. Ba bon séjour na Issa. Nzamba badele mama na ngai. Oza wana oza yo te po yobi kokabola mawa na bato. Donc nalingaka na motema. Ayebi pasi wana ya ayebi ayebi pasi wana. Donc komona bato nyonso bazolela omoni ke nabengi badega shengai na mamulu badega shengai nazolela ke so mpona mbongo media nakufi te so mpona boye. Donc omonake bolinga mpo osunga moke ata na mpasi te. Namoni Blagette Kiala alobi FM nayesa Diana fongola chaîne ya YouTube ye nango mpona osunga biso. Bokata no musique yana. Donc bafongola na bango YouTube mpona osunga biso. Diana oza star mobali te kaka koboma yo okufa mpona mibali te. Biso oyo tokata baalliance mobali aya apeseli yo mbongo na vie honorenakufa. Okufela nini? Nakufa mpo ayobala ngai lesi na liboko tosala mpe divorce te. Nakata mokili oyo elengi oka boye no abenga na ngai. Titani yo wana te anniversaire tokoleka aza te Kevin wana aza te okeleko kokufa mpona mobali po mpona nini? Mobali mibali ebele mibali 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 ebele bakufisaka basi na basusi bolingo lelo mosusu ebomaka amour ebomaka osala assemblée te okosala assemblée kena etalinga te mais soki bakei na nsima obendi ebele na vie basunga mibele mibali futa bamoyen de singe oyebi ebele ye mibali Nzambe apambola bino te ya ebele bokufa botika ya biso. Franchement. Yamoni Nzambe atalaka te kufa liboso mama tikala na bana boko ya bana. Voilà, merci beaucoup. Wana ezalaki Paris ya FM. FM en passant, ils ont un sujet la biso mais en passant et le Congo elinga siko. Qu'est-ce qui ne va pas avec ton jeune frère Janvier? Ah ah, moi non tout dans ko esprit. Tout dans bon Janvier franchement. Ah, attends mon Jasimbo. Neftali. C'est ton jeune frère nayebi ke jour balinga babundisa ye ah osili kaka olinga kuta okangisa bato. Nabuka kiti nanga mpona otema mpo babundisa ye asali sentiment na continue na ye asala na ye oyo asala na ye, c'est normal. Alukaleka buzz makambo. C'est pas un problème. Donc oyeba valeur ya basi oyo afinga alobi na biso tosungaka neti nga nasunga ebele na vie napesa bamisala barelation nalukila bambongo nalinga kuta alela te le mosu nga na mama kolinga mpona mwana lokwa de po mwa mobali ana facilité lokwa biso basi te. Nga nafongoli chaîne ti combien d'abonnés déjà nazwa mbongo na nga. Donc les patrons nango de Fils Massive, mon partenaire privé s'appelle les jeunes millionnaires na Londres de Fils Masevo. Moto aso bien contrôlé boss likolo ya baboss asomba mituka oyo mituka ba 100 000 dollars. Wa mutualité ya kanda. Defis Masevo. Qualité ya kanda makasi. Aza Londres. Defis comme nani? Defis Masevo prêtre. Defis Masevo le millionnaire na kati ya London. En tout cas, napesi yo bambote ebele. Nayebi lite ya kanda abengaka abakisaka bakombo moko masekite ayaka kina katanaka te. D'accord. Ana mbongo alukaluka mbongo ya commerçant atekaka mituka asombaka na millionnaire mwa moke. Botaka mwana bandala solo. Franchement. Defis Masevo, je mpesi yo mbote. FM tomoni awa ndeko na biso Karine. Toujours soki moto akufi ayaka kaka kosala baanalyse ya kofinga ya koloba, alors kasi analyse normale boye nde oti oloba ke mowei ata azalaki ndenge nini, mais mowei azalaka na ennemi te. Réflexion ndenge monga na ye. Karine yaka ndeni. Non, la yo mwa da moto akufi boswana te. Kamon opesa aleka finga, Kamon opesa ebemi ipo akombaka yo okufanga mpe na okufa. Te, abi akufa nde sikoyo te. Ye moto alobi, ye moto alobi, ye moto alobi. Abi mpena ye akufa. Diana alobaki, nataki mission Diana papa papa nani papa na comment pa Karine ya Mado abi asala proverbe 2021 baosentir ayebaki akufa na 2021. Tolobaka ke nakufa sikoyo te, mais Nzambe nde moto ayebi destin motu na mokolo okufa. Donc lokola ye azalaka nde aza nde immortel, akufa tala nde libende. Donc ye aya nde moto azala pour du bon avis, azala na ye ndenge aza bongo. Oyo otianga comment na nini ke olobaki makambo nde pana afinga ndenge ofinga wana, afinga ndenge ofinga ye nde fi ya bilakeli mabe, nde fi ya aza fi maudite, afingaka nde bato nyonso. Finga na mama, finga mpena bien na nyonso bakufa, kundola bango banda ofinga. Abi kami tapesi makambo kami te, bato bozozwa. Ndesinga kele makambo buzobana keni makambo. Non, mais parce que ntango aloba bongo ayebi ke bakopesi na kona ndeni oyokasi kaka nga naki mudasa na parce que eloko nde nyonso tu euti par soto mamo nécessité euti à partir ya mariage ya Grâce. Bagrâce eleka kuna atonga baduchesse, afinga nani te wana mutu mutu akolia bongo azala. Afinga ba duchesse. Wana monstre, afinga mpe mibali na ye nde basakanelaka ye. Yaya, finga nde bafeli, finga basenti, finga badondi, finga mibali na yo, finga mibali na yo, finga mibali bakosambwisa mpo mibali bayabi vi na yo. Tokofinga na livraison par rapport à quoi? Efi ya libabe oyo tali kobota bana yo te, badisete ofinga moto akufi nde akufi, atiki bana ye, yo tatiki de bana bilala ya bango, mama bango amone na bana bilamba. C'est bon, tout c'était parce que mpe na tourne. Merci beaucoup, c'était comme ça FM. En tout cas, merci à Guillaume Melonga la Suède, Lasconi Mbunza du Padre, j'ai été sali Audrey Minator, Docteur Laura Makabou, Christian Kwanda, Christian Kwanda. Christian de Madame Gucci. Christian, Christian Kwanda depuis quelque part, j'ai été sali de Carmel de Chango, je t'ai sali aussi Noëlla Prado, ma copine chérie, des gros bisous à toi. Mélodie Bitene, qui encore en tout cas, Batos Tolingablo Makasi, chaque Openda garçon BCBG, Dido Penda, Rancy Openda, famille, vraiment il y a hein, belle famille. FM, Tokombongo à la fin. Ouais, merci na Mami dédicace et ton numéro de téléphone. Mami Longo, Mami Longo, moto a pas bango depuis Londres, de gros bisous à toi Mami Longo. Mami de moi, je t'aime beaucoup. À toi aussi, Fifi Mbesse, Motema, je Mbesse depuis Montréal. À toi aussi, la tante à ma foi, la maman, la Rénédi, a pas de comme toi. Ma jumelle, amie, c'est là mon cœur. Des gros bisous à toi. Ya Jolemba, depuis Londres, Babi, la cabine, la femme du patron. Jolemba, Yaya chérie, de gros bisous à toi. Nathalie Lobata, Lova, maman bijou, de gros bisous à toi. À toi, Chimène Lopez, Chloé Kardashian, na kati ya Belgique, Babi Lumière, Abel, les Aranais, Chimène Lopez, Chloé Kardashian. De gros bisous à toi. Mon numéro, c'est plus 243 9 94 66 09 49. Elenge TV, de gros bisous à toi. Alda Kaseki, donc Madame Gucci, ba mère de garçon. Elenge yango azalaka nani o? Azali, aza moto ya masa na ngai. Ah bon? Ah, nani yango nalobako? Yo eza fo kotala bamasa, fo compte te, ozala na bango. Enana ye moko beni latéral, beni latéral. De garçon baza wana, bayamadre bana. Donc likolo na mambo eza meilleur, po likolo na mambo eza meilleur page. Makambo eza kaka nini mpe wana. Donc neuf wana bakati na biso. En tout cas, likolo na mambo eza nalinga mingi officiel mobimba, nalinga bino. Mais connaître baartiste comédien mobimba, kirindika mobimba, manya malika madame, donc de gros bisous à toi, à toi Grâce Temo la na motema papa Panzu wana mpena passeport rouge, mwasi libala, mwasi bapesela mbongo, de gros bisous à toi. Carmen Odia, la fille ya papa, de gros bisous à toi. Nora Kalonge Muluba de Lix, ma poupée, à toi si Palmisha yake na moyen koyolela makasi, masala courage ebele, Lulu Star, bozala makasi. Donc Amisha bongoli motema. Bongola yafa bongola. Fleur Makinisi, de gros bisous à toi. Yoashu Mawete, de gros bisous. Moura de la presse Mbila, donc nalinga bino nyonso, même Tchalinga bino Mamuluba, de gros bisous à toi. Donc Jansimbo, donc Madame Gucci, numéro napesi, numéro nanga bien. Opesi déjà. Plus 243. 9 94 66 09 49. Check, c'est pas pareil. Merci beaucoup. Joyeux anniversaire à bébé Alexandra, Alexandra, pardon, Queen, le bébé de papa Valdi Tamboué. Mon la Lion, tata la Lion t'aime beaucoup. Joyeux anniversaire, ma fille, que du bonheur. Hein. Merci à toi derrière la caméra, Richard Tessa. Merci à toute la grande équipe de l'Africa Elengi. D'ici là, portez-vous bien. Et bon suite de programme sur Africa Elengi TV. Bye. Omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.